Raisa Pindi ozo commettre erreur à munene. Olobaki otiki na yo. Otiki kotumbola kofonde makambo koya kosala ozo sala pona Karim Mokonzi. Yana batu msu ba sala ma pona obebisa ba reputation batu pe pona kobeta mabe ya batu. Mais le contraire msu muto ba betela mabe aza innocent. Yo makambo so so yoki tuna penza moto. Mutu so ebiso mabe ya mutu funda ye penza o comprendre que batamiti ya mabe baze belé. Mais okokite butu moko olalikaka olamuki oye. Raisa Pindi model okotisi mbongo ezali neti okebeta na casino mbala liboso. Tango beti ole mbongo ebele ba kontiniaka. Mais soko kati olobi yo moko na mutema no na kati ona liye ekoki obimi okoti na voiture soko beti kala tour pembeni ozongi alors oyesiko penza ko risque bien bien yope osali ndenge moko oye awa olobi olobi na komba Karim Mokonzi olie pe mbongo ya malunga ba view ezolo bayango moko na meka iko kompare ba view na yo na ya mida na moni olie mbongo koleka mida na kompare ya yo na batu mosusu olie bango pe mbongo koleka. Me alors tango zwi mbongo osepeli na mbongo esaliwe lengi engengisi libandi ya mobali na yo obendani okei mesi koyo yowana obeti demi-tour oye. Alors, alors, alors. Yana batu msu ba salama pona obebi sa ba reputasyo batu, pe pona obeta mabe ya batu. Me le kontrete msu muto ba bete la mabe aza innocent. Yoma kamso so yoki tuna penza mutu. Mutu so ebiso mabe ya mutu, funda ye penza, o komprene ke batamiti ya mabe baze bele. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonet. Mbote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote va Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mais Raisa, on le bako tchikiti, makamba kari. Na zwa ki décision. Oui, on zwa ki décision. Na lo baki makambo na tiki yango. Mais zo mwana na te. Na lo baki makamba limboli na tika ki yango. Mais zo mwana na te. On zwa toujours. Mais. Mais nini? Likamo nini? Na eko vanda. O vanda na nini? So na lo bina tika ngo boye. Eh. Ba on lo baki wiki Raisa Kimi. Non. On le baki Raisa Bangi. Wano kosi. On le baki Raisa Sundoli. Ah ah. On le baki Raisa. Asali. Salbe Raisa, salbe Raisa, sali boy. Non. Eloko zongeli. Ezane mbongo. Eya mbongo, yali kamoso sute. Mobali na yu akalikile. Mbongo boko tseki alubi bochikate. Libandi wana, bako bongsa wana mbongo alani sigoyo. Oui. Mbongo vrema, eya mbongo. Ngana kanisa boko mina mbongo. Yambongo. Ni Raisa tondi si batu. Ke wi Raisa pindi ya komi na mbongo. Bien sûr, oui mbongo. Na sala mbongo na ba view te. Na sala mbongo na mbongo te. Okosi. Na sala musala oyo pona kufungula peuple congolais misu. Iyo, iyo ofungula peuple congolais misu. Boniko Raisa ngolekisa. Raisa pindi. Uzo comprendre? Na comprendre rien. Mbote la princesse Henrietta. Alors, yeba malamu, Raisa Pindi bisiko zali. Yo kangai pe fungola matoi. Na lobina yo boye Raisa Pindi. Oye o riske pe okoriske kitoko. Okenda ki na yo. Osera ki toujours na riske
po oyo salaki okotaki deja nyongo ya rando. Merci koyo olobi oye swadiza batu bakoloba okimi okimi nan. Awa ozobunda na mutute ozobunda yomoko dans le vide. Ozobunda yomoko na ekonomi na yo okotsa mbongo. Yango ozako utilize komba la baronne. Me awa ozana rando. Kaka kala mingi te olelaki po batye mobali na yo. Tina mukola lelo ozo lela pe kaka po bazo tya mobali na yo. Ozo salande sambla ozo lela te. Menzo kawana eza biloko mike mike na rando. Bo, tango mususu yozo muna ngo ya minene, wana probleme zate. Awa pe na mondi ya rando, mutu na mutu yemoko azana makamboyo, azwaka minene to mike. Mesoko landi deja biografi ya Karine Mokonzi la baronne, naba oba inakae, naba oba lingakae, naba oba kabwana na ye ba yebike, alenda. Alenda. Point feble pa na ye ezalakate po oyo eza mondi na ye. Likambwe koko swa 100,000 chinois ye esuye pe kakate. Alors ba chinois pe lelo yo ba koman esprit ya la baronne, ba lenda. Me yo so la kisi oza ya kolenda te. Oza na ba point feble ebele. Yangwana Raisa Pindi lokolo zongi. Oyako beta lisusu na kazino. Oyako frape lisusu po na deuxième fois. Oyako ningisa po olia lisusu mbongo. Alors, oye kozwa riske ya bakasi. Ndenge ezali boye yeba. Oza susu na komba na la baroni te. Oyo yo kreaka yo moko. Donc, ozo tumbo la lisus la baroni te. Po komba deja oza nangote, ozala nangote, ogo tika laka kozala nangote na la baroni. Meko bunda ozo bunda na mupepe. E tika la susu obunda kata la baroni te. Na papa e kakaka te. Meturo yo. Oye na Henrietta. Henrietta. Aza Angelou ya Nzambe. Mais le col azali la princesse de Jésus, la princesse ya Mondi Mokonzi, la princesse bébé Henrietta, bébé adorable alors. Raisa Pindi, vraiment, okosala ba cauchemar, pire ya ba cauchemar. Raisa Pindi, vraiment, Turoyo, biloko oyoko zwa, yomoko, bon, ebongyo vivrango, kena lo baka mingi na teori. Me oza toujours na kelke seconde, o renonse o kene na yo. Bien sûr, ato keyi oropupoma, oropupoma na ndenga muke, na ndenga ya nyongo oyokoti, posoko koti kredi na la Chine, okofutango. Avec intérêt ou bien sans intérêt, okofutango. Mais kende, okofuta nyongo ya mouke. Eza nan gara ne tozu contravention. Mais soki olobi ovanda, po bako loba okimi, alors, okozwa biloko, sturo yonde, okokende te, mais, bako kimi sa yo, toko kimi sayo. Yango Raisa Pindi, osali erer oyoyo, il fallait pas osala. Na yebi, osala ngona volonté na umokote. Na yebi ke tangu ozwaki decision, osilisi, elobayo moko, mobalino azelaka yo deja avandi, tosoka uti musala aye, tosoka uto tambula aye, alobi, nengeni ni musala leka yolobi bien. Na yasi oyebisa kie, otiki kombo ya Karine Mokonzi, olingi ko zongela kokali nga biloko na yo. Alor mubali na yo, ayebi deja ke,
soka zo beta batour, soki bozo changer voiture, eza pona komba Karin, a lobi na yo continue kaka. Yo lobi na eta la passion to moni, ndenge batiaki yo batiaki na bana. Me mobali no apese mbongo, a lobi te kende kaka. Yango ozongi, o lobi ke no, soko kei, ba okanisaki ozo banga. Non. Yango pe, oyeko lobe na biso, oza na posa ba vyute, oza pe na posa mbongo te, oye pona batu. O sensibilize batu to te ya batu. Soki ezali bongo, eza facile. Omoni video, chaque video o tchaka, chaque live. Batu na kayo tcha titre, o tche titre. Tcha miniature, o tche miniature. O koti na deuxième page. Batu na kayo olingi mbongo. Eza na bisika batiaka na boyi mbongo. Alors, Raisa Pindi, soki oyepo na mbongo te, ngana pekisi yote zwa mbongo, me yomoko lobi oyaka po na mbongo te. Oyaka pepe na ba vyu te. Ok, probleme ezate. Ba vyu moyo kanga batu batala kayo te, ezate. Po fote ya batu, nengo lobi, po batu bashanze. Me mbongo, en tout cas, eza na facilite ya kukanga ngo. Mbongo penza kako kufina mbala mbongo to, mbongo kangami. Oko kufina ngo pona libela. Yango Raisa Pindi, lokola yo ote ya kabatu. Sans intérêt, sans bénéficier, ozana posa ya mbongo te. Raisa Pindi mama, salaka kabongo. Désactivé, nali kambu oyo, etali mbongo. Désactivé mbala moko, makambu esila olongua. Bongote Raisa Pindi. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengia Komba, comme on l'a dit, vraiment, vraiment, dans un attaché, le fait que tu es il y a pas de soucis, je vais qui a ma tata et bosse, les bosses, il y a ni un peu d'âge, donc on va se mettre dans le monde Bou, ya boss na biso jipe kiyama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. Jipe kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss jipe kiyama. Wana na voza ngisa ote. Donc na ko le katisa na na pesa mon boss jipe kiyama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on l'a dit, vraiment, vraiment dans un attaché, le fait que tu es il y a pas de soucis, je vais qui a ma tata et boss, il y a ni un peu d'âge, donc on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso jipe kiyama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. Jipe kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss jipe kiyama. Wana na koza ngisa ote. Donc na ko le katisa na na pesa mon boss jipe kiyama, boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama.
Bonjour, je suis Mme Nakelenia Komba, je suis Mme Nakelenia Komba. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.